Tshisekedi aye aza ange oyo aye ko délivrer Congo. Bandeko mususu bamona ka neti tokosaka neti tosalaka ba commentaire mais bino moko bozoyoka oyo ezoleka na kati ya est ya biso ya République démocratique du Congo. Déjà ozoyoka déjà ke ba rebelle penza baza na kati ya kokufa na kokweya kana mbuma na nzoto penza mbuma wana eza pamba te appuyé même par les Américains. Eloko ya liboso tozobanda koyebisa bino lelo po bomona mutema mabe ya bandeko na biso ba Congolais. Bandeko na biso plus précisément ya Église catholique. Bandeko na biso na planification nyonso mokonzi ya mboka sali elekeli bango neti libange leki bayoki te. Balobi ebele e mokonzi akoka te to mona changement te bato bazokufa na est mais lelo yo mokonzi abandi diplomatie na ye pona ko pesa solution na bandeko bazokufa na est o pona bana mike o bazotikala ba orphelin na basi o bazotikala penza mibali bakufa basi bakufa mibali batikali lelo mokonzi azolinga ko pesa solution na est de la République. C'est pas pour rien bozomona déjà ba gouverneur ba militaire yoka ingratitude de l'église catholique na ba bechole lelo yo abechole ingratitude ya niveau nini bino bozanango. Mokonzi ya mboka na initiative na ye azolinga ko pesa kimia na est mais bino bozokende ko féliciter Papa Mbosso et tozo pesa président ya Assemblée nationale. Merci beaucoup pour na ko pesa solution oyo apesi pour na kimia kota na est mais initiative mukolo nango bozobosana bapesa ka babandaka boyo kasoni te babandaka ko pesa nde mokonzi ya mboka mukolo initiative na ye bapesi ye. Merci beaucoup pour na mokonzi ya mboka pona oyo nyonso tolobaka lelo yo okokisi yango komi ko sala yango eza ko sote te mukolo likambo mukolo initiative na ye mukolo chantier na yo afongoli bokende ko pesa merci pa Papa Mbosso wana eza ingratitude lelo yo nazo kamwa na kamwa bandeko na ngai pona komona ke ba président assemblée ya ba sénat basangani bazoloba ke tozo senga chef de mais lorsque vous étiez au pouvoir lorsque tango bobanda ko diriger initiative wana ezalaka wapi nazo kamwa bino makasi wana za fachi beton nyonso ko banda ko sale ko banda ko lekela bino kaka boko yoka yango te wana nazolobela bino vérité boko yoka yango te ke bana mwana politicien azalaka politicien akoli na kati ya ndako tata na ye aloba et puis nyonso o père na ye aloba yango lelo déjà papa ata soki azate mwana azokokisa yango papa yebisaka biso lorsque l'UDPS accédera au pouvoir ata lisasi ekobeta te bon on appelle diplomatie ya fachi vous l'avez traité de tous les noms o babenga marionnette o babenga toloba patin o babenga boyebino nyonso boyoka mais Félix na silence na ye il savait ce qu'il faisait. C'est pourquoi bomoni lelo Félix azana kati ya kolonga parce que silence keba bandeko musu balobaka keba na mutu abatami silence ya mutu ezalaka faiblesse te silence ya mutu ko de la personne a kati ya ko appliquer qu'est-ce que je peux faire pour répondre. C'est pourquoi lelo bozomona Félix Tshisekedi azana kati ya kosala oyo nyonso azosala wana azolonga kaka kolonga neza pamba te parce qu'il a accepté d'être chargé na mabe oyo ya ba président mususu basala ye moko asenge pa Nzambe ke ezala na charge na ye Nzambe siko ye moko na volonté atali alobi non mutu azana volonté na kobanda kosunga ye. C'est pas pour rien ceux qui botala ki penza ata ba prophétie mukonzi moko tango akota ba prophétie bime ebele ba président ba pasteur mususu libanda mboka ba prophétisa so ki botala ki tango akendaka na réunion ya IPAC ya PAC wana akenda ya ba lobbying akutana na ambassadeur wana omnipotent ya ba israélien ayebisaka yeke bakobundisa yo mingi me bako comprendre te ndenge kosala nini okolonga lelo nyonso Félix azana kati ya kosala ata ye moko place azali ayebi te nyonso asala keza nini ezolekela ye père moko façon zobeta biloko yango ezobetaka ba sandam bana zoliaka kolia tatata yango nozomana bana baza kati ya kokweya lelo bazoye kokweya ba Jeannette lelo koliaka mbongo wa marché musée lelo yo Jeannette akozala na justice pona ko répondre
pona makambo ya sali na kati ya mboka na biso na mbongo oyo ya bana changu lelo ko kosela ke marché musée ezopesa solution na bana changu bozo kosela botika ko surcharger bana changu nyonso boza lever boza la manipuler te Jeannette babandaka bongo koyoka lobi na lobi kuna yete bana changu basali marché et pona wenze na biso e boye na boye mais lorsque vous mangez zozo wa mbongo wana bopesa ka bana changu te bomonela bana changu te biso bana changu biso ya bomonela biso te pona kolobaka mikolo nyonso bana changu totikali sujet na bino te ya komanipulaka déjà nazo eveye bana changu nyonso administrateur oyo azaki na kati ya marché musée atangi kombo ya mama Jeannette Kabila atangi ke ye mutu recevaka mbongo wana na compte ya marché ya nini ya fondation musée Laurent Désiré Kabila et marché wana e bénéficiaka pona bana changu nde bazwaka mbongo kuna totuna na nani o mwana changu oyo akendaka na marché musée pona kozwa mbongo azalaka te bandeko bokeba na manipulation déjà na eveye bino bo comprendre eloko wana armée na biso ozolonga lisusu azana kati ya kolonga butu ya lelo baya bakatani ba mitu na est baya bakatani ba mitu déjà bazaka kati ya kokata na mitu bana wana tosengaka bango bayokaka te bobima na kati ya zamba bayoka te mais lelo yo mokonzi mboka pelisi fe na ye kuna na est de la République démocratique du Congo nde baya bakomo kima mais ndenge défense eza makasi moyen muto akima eza te parce que tous les frontières déjà misato eza ya kokanga bobanda koyoka na yebisaka ka bino mikolo nyonso ke botuna ke armée Kenya oyo falaki ya eza wapi est-ce que bomoni bango na kati ya bitumba na baza te baza wana ka pona offensive baza déjà la défense entre Rwanda Uganda na Burundi déjà bakangi frontière yo na kati siko bima na zamba zonge pa na bino soko kei kuna kutani siko na ba Kenya bakoye biso zonga kuna rudia kuna we ali rudia kule wende wishe du mambo ile orinye uranza de bakoye bisa yo bongo tango kozonga boyo ko kene kutana na FARDC sembuma na nzoto parce que mutu nyonso za kati ya zamba déjà aza monguna po balobaki déjà babelela ki mutu nyonso za kati ya zamba abima déjà yo soko za kati ya zamba seko za monguna mbuma ikozwa yo na nzoto tozoka mwa mingi nyonso lelo Félix azomonela pasi eza biloko planifié par des mots tozalaka na ese Joseph Kabila avec koyamba ye na bandeko na ye nyonso bayaka na AFDEL Joseph Kabila ye na mboka na biso bomoni ebele asali abundi na yumbi na Gentini Ngobila babundi pona ko créer guerre moko boye na yumbi ti bana yumbi ba comprendre que non oyo biloko ezo salema eza oyo ezalaka pa na biso te tomeka ko se conscientiser to vendre place moko pona ko pesa kimia lelo depuis mokonzi mboka ye boyoki kuna kimia ezali pona nini parce que a placer déjà général moko ba Rwandais kuna na yumbi pona ka ke babomanaka na politique na bango ba Rwandais a diviser pour régner lelo kimia ekoti kuna Joseph Kabila kimi na yumbi akei na kamwena sapo wana bakasa ye baboyi balomi nous ne serons pas encore manipulés na période oyo lisusu awa biso tokobanda ko dévoiler ba secret nyonso wana politique wana toyebaki yango bakombata na biso IDPS ebele bazaki ya kokangama bakangaka bango ba force du progrès kaka po batanga Félix Tshisekedi babebisela ye carrière politique wana nyonso na planification Félix nde mutazo soutenir kama ena sap depuis quand Félix na tata na ye babundi po na démocratie na kati ya mboka Félix batikala komema mundu kite babundaka na bic na papier mais Félix aya komema que kama ena sap pozo soutenir okosa lelo yo ke kimi ekota na kananga tozo kende lisusu na bakatakatanga kaka Joseph Kabila bon comprendre bandeko kaka Joseph Kabila lelo Joseph Kabila zaki na Lubumbashi ce n'est pas pour rien avanda ki kuna ye na John Numbi na Zoé Kabila planifié Zoé Kabila zala kota Tanganyika ba rebelle ba kotela kuna bakatakatanga babundaka bagezo nazo financier nyonso wana toyebi yango lelo yo tango John Numbi akimiye akomi na insécurité ya makasi pona nini parce que déjà bakatakatanga babandi déjà ko balukela ye yo muto bimisa biso na nzela kutu bamsu tolandaka bango bana kini bakenda na bango na Lubumbashi ete biso tokei tokomi bakatakatanga mais bakatakatanga ye biso ili tazo balingala ete papa Félix zongisa biso na Kinshasa toyebele ko toye ko sala wate c'est-à-dire nyonso na zaka na révélation nzambe moko za kata ko simba mitema yango nde bozomona Kabila akokoka te nyonso tozo expliquer bino ka bande comme ça bazoyoka lelo Joseph Kabila azonga na pouvoir Joseph Kabila akozonga jamais na pouvoir pour Kabila azonga na kati ya mboka o na pouvoir il faut akufa soki akufi baye ko bota na kombo mususu soit asekwe na kombo mususu nde akotika la président de la République mais pour la constitution obiso to moneli pasi et ko permettre jamais Joseph Kabila azala mokonzi lisusu ye akotika la ka sénateur en vie wana tozo yebisa bino nyonso wana pona nini po mwasi na ye lelo yo azotambola na est Olive Lembe ete
papa na ngai mobali na ngai Joseph Kabila aza na kati ya kobunda mpona kopesa kimia bandeko kimia kozonga mokonzi kozonga na mboka. Joseph Kabila osali 18 ans opesa kimia na este, opesa kimia na este te kaka lelo oyo nde okoma otinda mwasi na wakende koloba akopesa kimia bakinois bandeko na biso este bobosa na histoire te. Tango tozobetela bino masolo nyonso bo comprendre comment Joseph Kabila azaki na kati ya koessayer comment kaka odiviser ba Congolais. Or nous les Congolais nous sommes unis. Mutu moko te akodiviser biso, mutu moko te akokata ni mboka na biso ni balkanisation ba Kombo wana eza ba Kombo ba Rwanda bayaka nango na Congo. Bakokoka pete. Lelo yango ndozomona bazana kati ya kolela makasi. Tozo expliquer kabino makambo po bo comprendre que mutu wana azande munguna otoza na ye. Batu lelo ti Félix depuis à côté na pouvoir batu amitu na kakaka mboka échanger te boye na boye te ya solo bandeko na ngai boye ba place mboka na biso ezalaki nyonso nazo kati ko expliquer bino ezakaka na kombo ya mutu moko lelo alona mboka na biso kunda yango soki wapi mais lelo Félix Tshisekedi ya na force nyonso ezapona ko benda mboka place bakundaka yango déjà. Joseph Kabila a signé qui contrat na ba chinois ya 40 ans. Bon comprendre masolo nyonso po boyoka ke ndoki ya RDC azalaka nde ka mutu tozo tanga Joseph Kabila a signé contrat na ba chinois ya 40 ans pona contrat minière ba chinois ba ya ko exploiter na RDC pendant 40 ans mais ba pesa ye 150 milliards de dollars. Joseph Kabila zui avance ya mbongo wana combien 50 milliards de dollars. Oh ba pesa ye déjà. Oh mona katango mona ba chinois na ba carrière minière non na kolezi ba place non on na tambola côté kuna na Kawama na Lualaba na Miringi ba place non bomona ka ba chinois wana ezambongo na bango ba pesa Joseph mais Joseph azwaka mbongo na ya contrat privé na ya signé na contrat mboka te engagé mboka te c'est lui-même qui a signé le contrat pour mbongo na kota na poche na ye 50 milliards pour ba chinois ba exploiter biloko bomona la passe lelo chinois mwana mboka ko sala eloko te ko tombola loboko te na kata ba au salaire ba bomio tozo mona yango ba chinois ko beta ba congolais non so wana muto entêté bango c'est Joseph Kabila tozo yebisaka bino po comprendre que ye wana kaka monguna mais tozo na kati ya kobunda kombo wana ka ndenge FCC limwe kombo wana ka ndenge PPRD limwe nde kombo ya Kabila kanambe ekolimwa. Vous comprendre 150 milliards mais lelo ba PC 50 milliards wana boyoka sikoyo eloko ni akeko sana na 50 milliards wana. Joseph Kabila a eu 50 milliards à Kekotonga, 24 sociétés na Asie. Boye bisangai. Pourquoi pas ne pas construire mbongo wana eza ba Congolais yo teki biloko na bango. Pourquoi pas ne pas construire même dans leur propre pays. Que bango babanda ko salela ta. Vous comprendre makambo ezo leka na kati ya mboka na biso. Et après ce qui Félix azo bunda to sengi ke to appuyer ye to simba na loboko moko to appuyer ye pour comprendre que bandeko baza pe simba na ngai na bunda bozotika mokonzi moko aza na kati ya kobunda. Okende na mutuka na transco ete mboka o mboko mais bo comprendre nanu niveau ya mboka place ezalaki. Biloko yango oteki. Ozwi mbongo. Yaka otongata awo. Tala ba société nyonso lelo biloko eza na kati ya komata na kati ya RDC. Ba supermarché nyonso oyo zomona eza na Congo. Ba biloko nyonso minene ba Congo fitiri banini Kabila eza na même mise na ba biloko wana. Et lorsque tolongoleli tolobi makambo exonération akomeka ko stopper. Bomoni bakomo changa pression pona futa ba mpako ya leta na futa ka ba douane na futa ka boye mikolo yo na kokende kosomba isusu eloko te. A bloquer nan côté nan ya will. Kaka bidon ya will a bloqué à lobby lelo exploitation kozalate na kosomba te biloko na tango ekomata bo comprendre que économie ezaka na maboko ya mutu moko bo monaki lelo savon leko ke mataki bo comprendre ezo mata pona nini c'est-à-dire commerce na biso na économie na biso nyonso na Joseph na ba expatrié abengaka ba o tozo benga ba nani ba chinois ba indien ba nini ba sala liboke abimisa fond ebele akotisa yango na kata ba biloko ya ba Congo ya ba étranger wana po ye moko azala déjà na charge na nini ya économie na biso c'est-à-dire to fongola miso yango nde tozo senga mokonzi mboka to meka ko yeba ba société nyonso za na kati ya RDC bakolo nango na pona nini biloko ezo mata parce que za déjà chaîne mobimba yango moko ezo yokana soko kei na magasin okuti eloko ndenge moko kei na moko meto kuti ke suite moko te ezo sala ke eloko emata c'est-à-dire ezala bouton moko bazofina blocage parce que bandeko babosa na kamingi. Félix Tshisekedi a la volonté. Le début de Félix Tshisekedi a sali coalition. Coalition wana il a demandé na batu nyonso wazaki na bango ke to vanda to solola to kende mboka na biso kende liboso. Bato FCC bino moko bomonaki. Volonté nini balaki saki.
boyebaki ba déclaration ya batu FCC bantambo mwamba Félix a ses limites, il sait l'accord que nous avons signé batu ebele baloba ba shadari banini banani mais wana nyonso wana mokonzi azaka moko Félix Tshisekedi mais asali pe na batu mususu ka FCC que to sala pona bolama mboka mais batu wana balakisa ki volonté te et aujourd'hui ceux qui bozolo bake Félix Tshisekedi azana volonté te et qui a commis dictateur ndenge bozolo bwana bino batu FCC c'est parce que vous l'avez montré la mauvaise foi. Ameki alobino na pesa chance kaka na bandeko oyo penza tokende na bango elongo oyo nini bino bosali na coalition nini bosalaki ba congolais bazalaki te ba congolais bazalaki babanda komona yango mais lelo soki yo zoleka na télévision zolo baki oyo na kata ko s'installer za dictature bozo quoi ça eza dictature te eza bino mde bo provoquer mokonzi po koma na kota zo sala Makambulelo mokonza comme ça la pona bino eza bino mokonde bo provoquer parce qu'il a montré la volonté. Yango mokonzi ko baka na biloko wana. Ko baka pe matisa yango penza moko soko zoka penza que moi gene moi eloko moko mbeta yango mokonzi matisa pression ka tokende ka ezaka pona intérêt peuple. Na uta ko yebisa batu mususu ke le loyo mokonzi toko soutenir ye na groupe mobimba ya ba violeur de la constitution pour l'intérêt du peuple. Nous allons appuyer parlement kandenge zalaka wana biso be do sala parlement na biso parce que batu oyo ba voter ba député za biso c'est-à-dire ndenge toza boye toza ba grand parlementaire. Toza ba grand parlementaire parce que ba benga biso ba parlementaire debout. Toza na ba kiti te totele maka po yango ne tomona toza ka lisu likolo lisu place nyonso information ezala place nyonso likambo za biso toza ka wana. C'est-à-dire mokonzi mboka aza déjà na ba parlementaire mususu c'est pas pour rien bomona ki mukolo ba magistrat biso to yaki bino pe boyaki malgré boboyaka mais to zongela puisque article de la constitution zo pesa biso pouvoir pour na ko soutenir mokonzi mboka boke baka na bino eza avertissement to zo yebisa bino parce que boyeba que peuple congolais aza na ifte mikolo nyonso oyo le kaka na kata RDC peuple congolais amonaka yango kaka. Augustin Matata Ponyo le courageux de la République démocratique du Congo. Augustin Matata Ponyo, le courageux. Bandeko bomona moyibi. Bomona niveau mutema makasi. Oyo nyonso eleki na RDC pona bokanga lonzo na ba Sud-Africain. Ba Congolais bamoni yango. Mutu azaki na chaîne de dépenses lelo bazo approuver yango par IGF. Ezayo moko. Yaka kaso justifier masango balieli yango wapi na RDC na Kisangani ou bien en Afrique du Sud, il y a qu'à prouver. Nayoki que vous avez courageux au lobby au yebi angote. Mais n'ayez courage non place ezali. Vous êtes déjà armé na ba journaliste nyon sondenge bos mobiliser bango déjà que lorsque vous serez arrêté ba banda koleka na ba média. Mais déjà Patrick Mouya ya sabisi ba journaliste boyoka bino ba journaliste makambo bo sala. Olobate lobby soki oso koti singa ba vandition na mire était mokonza na dictature te. Lorsque vous êtes manipulé wana mokonza na dictature te. Lorsque bazo manipuler bino ba pesa bino bambongo na mokonza na dictature te kaka mokolo ba kokanga yo nde dictature ekoti oyoki bo pesa ka ba congolais ba vraie information bo yebi bien que Matata Ponyo alimwisa bukanga lonzo e baluka e commander université aya ko prouver justice ezali et c'est collier vanda ezali sous justice akalawana te ya Joseph Kabila yaka o prouver. Merci beaucoup pour na courage na déjà aux na Kinshasa olongo place ozalaki oyapo bakimisaki yo déjà na collectif abato FCC ke kende kuna lokola bazo préparer aux candidat 2023 mais bozolota wana eza ndoto ya bababa Congo RDC c'est salinine développement nini nantoza nango lelo poto longwa dans à peine 3 ans 4 ans pendant que ndeko sala élection mususu. Nous avons vu quelqu'un qui a la volonté, c'est Félix Tshisekedi. Laissez-lui d'abord travailler, à instaurer biloko nyonso, à planifier déjà ba biloko nyonso bien après de toya ko sala ba élection. Ce n'est pas pour rien na yebisa kabino kaka l'accueil de Félix Tshisekedi na États-Unis. Accueil ya Félix Tshisekedi na États-Unis. Botalaka ngote. Et le bela tabinote, boyebi ba signe mususu politique o ezalaka ya koloba te. Félix Tshisekedi a été accueilli aux États-Unis. Botalaki, ba signe nini ba bilemboni et la kisaki. Ba betaka 21 coups de canon. Ce n'est pas pour rien. Boyebi signification wana bobomba ka yango. 21 coups de canon na ba américain zalaka 21 na ya pouvoir. 21 na ya pouvoir. Accueil à Félix na États-Unis. 21 na ya pouvoir ba pesaka ye. Azanan. Yo kokokate. Yo soki yo olingi okoka keseke ya oboma ba congolais nyonso po longola Félix na pouvoir mais azawana
biso atandenge tozabo to yebi bien miso na biso zomona matwe na biso zoyoka to mona ke mokonza zobunda pona biso soki volonté kimie to koya ko comprendre que volonté kimi mokonzi na biso mais présentement mokonzi azana volonté ya makasi Joseph Kabila botala siko baka musu tolobaka bandeko Joseph Kabila a signé contrat mususu ma tous les pays frontaliers bazala na accès à exploiter ma carrière na jekamine nyonso na zapona nini po ba toucher yete po ba simba yete ezala kaka wana soki ata monguna linga kotela kota Angola boye ba Angola ko protéger parce que ça a intérêt na ye soki monguna linga kotela kota Brazza to ba ke Brazza za déjà na ba intérêt na ye na RDC yo kanan biloko ya mboka na biso RDC ozomona oyo mais exploité par tous les pays frontaliers. Ce n'est pas pour rien bon depuis vendredi à conseil des ministres mokonzi mboka vendredi à silisi conseil des ministres a pumbu accueil comme d'habitude na diplomatie na yekaka abeti Soudan, Égypte, Zambie na Tanzanie azana kati ya kotambola c'est pas pour rien azana kati ya ko planifier na ko bebi ça déjà ba contrat wana nyonso ko bandela po biloko wana za na intérêt à peuple bande ko comprendre lelo ni solo tozoyo loba ezaka yango wana bo comprendre parce que lelo tolobaka bande ba yoka katete Félix Tshisekedi bo yoka place mboka na biso ezalaki ba supermarché ba Congo fitiri ba biloko nyos na maboko kaka ya mutu moko libanda mboka ba entreprise plus de 24 entreprises na Asie mais nyonso wana kaka bénéfice na biso mboka ezate nyonso ka pona bato libanda soki asali société a oyebeke ba dirigeant ba kozala kaka ba indien ba chinois ba tumususu ba congolais bazaka wana eloko ba memeli biso ba congolais na période de Joseph Kabila atikala biso ka shikata agene nazo dodo ba sala na kingabo epa ba indien nyonso na ka pona komela soko meli olango obosani na Kabila na kosi komela ka ba jeune ba meli pe ba tomboki ba lobite yawa zokosa biso ndebi yango mona pakata mbango azasu na place a kovanda te Joseph Kabila koma lelo attaque ngakata za suste bandeko boyeba yango akomo bang ndeko na ye kota za attaquer Zoé Kabila ta bimata Kinshasa te aza awa ye lokola bando former ba milice ayebi biloko azo sala na Tanzanie ba pekisa il a cette fois oui faut interpeller na Kinshasa ba pese conseil azo yokate c'est pourquoi bomoni lelo akobimata aza na kata Kinshasa sima ko kangama ya Joseph ya Zoé Kabila ekozala Jeannette Kabila famille mobimba to sokola bango pe ba ko kende boloko na Rwanda te ba ko sala boloko awa oto yebi bien ke epa na bango Rwanda ko senga ke tolingi batu na biso ba ko kende kuna te ba ko zala nde awa bo comprendre ngo ba chinois kaka na société Sasim botala nyonso na tozola kisabino ka boyo kaka kanda bo comprendre ke mboka na biso ezaki déjà kotekama société Sasim ezana mbujimai na miabi bandeko ba chinois baza kuna bo kende botala makambo basala ba kasaya na ba congolais bo kende botala makambo ba chinois bazo sala nyonso wana ezaka na cadre ya ba contrat minière au Joseph Ateka. Pour comprendre, de 150 milliards, bah, penser 50 milliards d'avance, aller en gros à sali ba société. A tindeli biso banguna wana, bo kende na Kasai, na société ya miabi kuna na Sasim. Bongo na makambo Kabila sali kuna. Ba chinois bazo nyoko la ba congolais makasi. Pamba bulu ekatani nzele ezate me bango bazaka na intérêt ka ya diamant. Intérêt ka ya diamant. Dernièrement quand on a passé député na biso Tumba Eli ya miabi. Merci beaucoup pour na musalo zo na kati ya kosala na kati ensemble pour kitaki na kati ya terrain pour na komona makambo na kati ya koleka kuna. To sepeli makasi bundela bana mboka nde place yo uta ba électeur no baza kuna bundela bango nazo yebisa bino bandeko na uto yoka mama moko atelemi pembeni ya société Sasim azolela lobi ata koleka na nzela oyo soko leki chinois mono ko tindaka congolais kendo beta ye mususu kutu bazo beta ba mama neti ba biloko ba kandidato mono wana omoni ba vandisi mutu na sema chinois zo sala yango na RDC na biso. C'est pourquoi Bomoni Peter Pamazobeta c'était que Félix Tshisekedi même pour faire un bras de fer avec la Chine à Sala Yango pour revoir ba contrat minier. Pezo Sala Yango peko Simba. Kabila a vendu le pays. Il restait gâté Kabiso ba Congolais bandeko. Bon comprendre yango. Bon comprendre. Nous sommes dans les accords pour fongwa makabo comprendre qu'est-ce qui se passe dans notre pays. Le lot Félix Tshisekedi aye zapona ko kende ko piko la mboka place ezalaki ba kundaki. Le lot likambonini. Likamboni tokolo bate
gratuité bomonaki secteur nyonso ezaki ya kobundisama ba secteur nyonso justice kutu boyoka kutu ba pesa mokonzi mboka na kati ya pouvoir mais ministre de la justice azo traiter mokonzi sa bima pour Yemen mais obosani Yemen azaki wana to saka nde confusion yemo aza Félix Tshisekedi nde Yemen po yemo to za bateau de commandement na maboko bo comprendre bandeko nyonso to sala rapport to pesa bino ba information parce que bateau belé baza privé na ba information au moins mutu na kati ya mutu kozolo balikambo moko boye bazoyeba source ya mboka na biso kote to utate na yebisaka bino que si aujourd'hui nous les Congolais nous vivons comme ça mais ba Congolais 1960 ba mona passe ndenge nini bo comprendre yango c'est-à-dire nous sommes en évolution to na kati ya kokende komata malembe ba gouverneur militaire lelo bandeko lelo yo lundi ba gouverneur nyonso militaire bazokita na ba province oyo bakokende ko installer bango yango nde lundi déjà mobilisation eza kuna makasi na population ba sepeli bazobeta mbunda bazobina nanu pona musala FARDC asali bazasi kona kati ya ba aéroport pona koyamba sikoyo ba gouverneur wana militaire bakita na terrain ba population alo basiko ba doléance ozalaka nango ba nyonso na pesibino merci. Umupokee bien. Ikuna kwa pale gouverneur. Umupokee banduku yangu. Umupokee bien. Ikuna kwa pale na kazi kumikono general. Atamilete ma solution kule. Na mweye mafasi mwile muko. Mwanza kumdevoiler tout ma secret bafashi ba rebelle biko. Njobu musaidie tu atumike kazi kitoko. Bandeko. Bosi boyoki déjà bien na ba oyo bazana ba troupe wana. Na ba oyo bazali banda. Bosunga ba généraux bangwana baye bo dévoiler ba secret po bango pe baye ba nini bakosala musala na ko umela te bakozongisa kimia ba général ba gouverneur civil bakozonga mais soki bo meki kosunga bango te musala wana kozwa tamulai bosunga ba généraux wana lelo yo bakokita na ba terrain na yebi déjà que na ba aéroport déjà ba place bozali boza déjà mobiliser belé pona koyamba bango bayena kisaluma o mokonzi facha lobaki nde yango bayena ngo mokonzi aselo na yebi ke yonde mutoza na charge ya ba combattant pe makambo ebele tozolo bele lisusu kaka ya pasi ya ba congolais ebele kaka charge wana ezaka na nzoto no pona kati ya pasi wana tozana insécurité ezaka ya guerre te ata na Kinshasa ata na République démocratique mobimba insécurité zali au mona ba congolais na butu ba tracasserie ba kuluna malgré merci pona ko neutraliser na ba kuluna muke oyo bakenda kanya makase c'est pour na service national mais yo yakasi ko na continuité à munene a contribuer penza pesa idéologie no penza na ba combattant au côté sa bango idéologie na yo na kati na yo na ba secteur rebelle na kati ya ministère no ba secteur rebelle déjà biso moko ba combattant déjà za ba genre renseignement pour minute na minute za partout sunga bango secteur na yo yango nde ko pesa mokonza mboka bato ebele secteur na yo nde ko pesa penza que Félix Tshisekedi a travaillé bien. Maintenant ba chef installer ba chef de guerrier, installer ba chef de quartier, installer ba chef nyonso, ba banda ko pesa ba information ba yeba qui est qui na avenue, qui est qui na quartier, a uti wapi. Ceux qui kulune ezali, ceux qui insécurité ezali, chef de riz akoyeba ke na lopango tel. Kuluna zalaka o dévoiler. A dévoiler ndeni c'est lorsqu'il sera mieux payé. Installer biloko wana, idéologie wana biso ba combattre to za to ko appuyer yo, miso ata ceux qui salaire ezate, biso to dévoiler kaka. Na okima na ngazo na moni information mbangu ti na permanence. Seja za wapi Augustin Kabuye, ezabo. Jean-Marc Azawapi, ezabo. Bako landela ngo pesi masimo komona kaka ya solo combattant saki na raison. Sunga ba combattant mokonzi na ngai. Pona lelo naza sirke na ko betre binoka li solo moko ezaka ya SNEL. Pasi ya courant na ya mai. Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi na programme ya 100 jours. Abimisa kambongo apesa na compte ya SNEL pona ko bongisa SNEL. Lelo to mona ke loko wana te yango na senga IGF titape kuna oyeba qu'est-ce qui se passe. Na régie des eaux atale ba komo pesa ba compte rendu ete mbongo ekoti boye. Nyonso na eza to yebi bien. To yebi déjà ko sala wana parce que kalaté tous les DG ba ko kwa na mai. Bokomo sala mobilisation déjà ba recette pona ko bongisa banzela na bino.
mais toyebi déjà bien que secteur nyonso mibale wana régie des eaux bakongolais bazomona pasi na mai snel penza toloba te courant ezali mais ekomi motema mabe ya ala atundu on a nyonso na cadre kaka ya FCC ka pona kofina bakongolais balobaka mabe. Mais Félix Tshisekedi Kalate dans une semaine ou 2 semaines bino nyonso bokokweya bakozongisa bato mosusu asika na idéologie na ye po bato bakomisi Félix po asala boeza bino agarda bino penza na confiance ya bakongolais mais lelo bino bopesa ebolakisa ete bebolamu te mona yesu kongo mpe kosokoma na kombo na yesu kristo napesi bino merci. C'est Eric Ntumba 085 060 32 38 plus 243 85 060 32 38. Merci beaucoup.